tobanda na ngalasisi ya konyolola misisa. Soki makoki ezali, fanda malamu. Kanga miso pe tia makanisi na yo nyonso na pema na yo. Pema malembe malembe na zolo na yo pe bima na monoko na yo. Banda na kotia makanisi ya minene ya makasi ya makolo na yo. Kanga makasi nyonso ya makolo na yo. Kanga ndenge nini yango ekomi makasi pe ezobota attention. Kanga yango kaka mwa moke. Sikoyo longola yango. Longola attention nyonso. Yoka ndenge misisa ya makolo na yo ezopusana. Kokoma pete pe kopema malamu. Tala ndenge nini, ndenge ya makasi ekeseni na ndenge ya koboya attention. Sepela na ndenge malamu ya kopema na makolo na yo. Sikawa tia makanisi na misisa ya maboko na yo. Kanga maboko na yo likofi makasi. Sala ete misisa ya maboko ezala penda tendu na makoki ya makasi na yo. Kanga makasi lisusu. Pe makasi lisusu. Kanga kaka bongo ezali tendu na maboko na yo. Mapeka pe maboko. Yoka ndenge misisa ezali tendu. Kanga lisusu mwa tango. Pe sikoyo tika. Tika misisa ya mapeka, maboko pe misapi ya maboko epema. Yoka bopemi wana na tango oyo mapeka na yo ezali kokita na position ya se na ndenge ya malamu pe maboko epema na yo. Sala ete misisa ya maboko na yo epema penza. Tia likebi lisusu na kopema na yo. Kopema malembe ata mbala na mbala. Pema pe pema pe pema. Pema libanda ya attention. Pema pe pema pe pema. Pema attention oyo ezali na kati. Koba kopema malembe malembe. Benda pema pe bimisa pema. Sikoyo kanga misisa ya mokongo na yo makasi. Benda mapeka na yo sima. Pe tia misisa ya yo oyo ezali pembeni ya mikuwa na yo ya mokongo ezala tendu. Ngumba mokongo na yo mwa moke tango ozali kokanga misisa yango makasi. Simba pe pema. Tika attention nyonso. Yoka mokongo na yo kopema malamu na etelemelo ya malamu penza. Tia likebi na yo sikoyo na misisa ya tolo pe ya libumu na yo. Fina pe sala ete misisa yango ezala tendu. Fina yango lisusu simba attention oyo pe bimisa. Bimisa misisa ya tolo pe ya libumu na yo. Na suka kanga misisa ya elongi na yo makasi. Kanga miso, kanga zolo na yo pe sere misisa ya matama pe ya suki ya moto. Simba attention oyo na elongi pe pemisa. Bimisa attention nyonso, yoka ndenge elongi na yo ekopema. Yoka ndenge misisa na yo nyonso epemi. Tika bitene nyonso ya suka ya attention esila. Sepila na bopemi oyo ozali koyoka. Tala ndenge ozali kopema na Kenya. Ndenge misisa na yo elembi, sepela na kopema yango pona mwa tango.